Bandeko lundi kaka oyo desormais Carine Mokonzi la baronne femme mariee Carine Mokonzi la baronne madame Kikuli ehe lelo jeudi lundi Carine Mokonzi oyo a joue ba role ebele akende ti na ba Algerie ah, a joua ba role ya minene minene a joua ba role ya ndenge na ndenge voire meme voire meme Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Voire meme akutana na bokilo ya papa robot. Boyoki yango biye. Mama mwana na nga oyo aka na France, papa na ye bel et bien bakutana meme na Carine Mokonzi la baronne. Wapi na ndenge nini? Carine Mokonzi la baronne lundi oyo madame Kikuli Carine Mokonzi marie Carine Mokonzi oyo azala na vitesse koleka TGV fusee na ba info sango ya minene oyo eningisa Congo, eningisa mokili. Carine Mokonzi la baronne oyo aningisaki ba journaliste ya minene reconnu national na niveau national reconnu na niveau international na biso ya bato ya diaspora Carine mokonzi aningisa bango michopo. Carine mokonzi asalisa Yves Kambemba, Jacques Kabemba, Christelle Kabemba ba point d'interrogation na mutu. A travailla plus que professionnel. A travailla ye moko na nzoto ne moko ya ndakala. Moto moko me asali travail ya 10 personnes na mbala moko mpe na vitesse. Carine Mokonzi la baronne asala makambo oyo moto to akoluka a imite yango na ndenge nionso akokoka te. Carine Mokonzi la baronne immortelle boyoki yango bien mwana mwasi oyo icone azo merite monument boyoki yango bien na kati ya Congo Carine Mokonzi la baronne a voyager akende ba voyage voire meme ba invita ye babengisa ye. na kati ya Algerie na compte ya ambassade ya Congo te, na compte ambassade ya Angola. Bato ambassade ya Angola. Yango nalobi na bino, akutana na bokilo na ngai. Mama ya mwana na nga oyo azalaka na France, bel et bien papa na ye aza kuna na ambassade, azalaki ntango la baronne akendaki, aza kosala kuna, azalaki kuna. Nakoloba mingi te mpo bo identifier ye te, boyeba ye te soki aza nani. Carine Mokonzi la baronne, mwana mwasi oyo apesi kimia, apesi esengo na ba moments difficiles oyo ba congolais, ba angolais, ba camerounais oyo to alobaka lingala to ayokaka kaka, alobaka te ayokaka kaka. Carine Mokonzi apesi bango nyonso esengo na ebela bato oyo balingaka ye na moke ya bato oyo bayinaka ye, akaboleli bango tu eloko ya motuya, eloko ya talo. Carine Mokonzi la baronne, bato bazo sentir lisusu te ke bazali seul. Bato bazo sentir lisusu te ke bavandaka bango moko. Bato bazo sentir lisusu te ke bazangi mutu akobetele lisolo aseka. Carine Mokonzi la baronne banda abanda kopesa oyo esengeli na oyo esengeli te. Azo contribuer pe azo continuer ko contribuer. Ye wana ye moko pe akomipesa esengo ya monene lundi oyo ntango mokili nyonso ezolamuka. Carine Mokonzi officiellement kikuli na likolo mpe na nse ekangami. Carine Mokonzi Kikuli, Henrietta Kikuli, mwana moko legitime, mwana moko aza na papa na mama, mariage officialise na likolo mpe na nse, ba famille ekokamata mbongo. Ba mama balati maputa. Tomeli tokomela tolie. Carine Mokonzi la baronne. Bandeko, decembre oyo ezali pas comme les autres. Na Carine Mokonzi na biso. Na Congo mpe na Afrique. Decembre oyo 2022 pas comme les autres. Le 10 12e mois 2022 inoubliable. Lundi nango Carine Mokonzi la baronne akolamuka comme madame akolamuka Carine Mokonzi ya sika ya modèle mosusu oyo akomema yango ti bokoko na mopanzi na ye. Evi Kikuli, patriarche, père de la famille, chef ya famille oyo ako passer vie na ye kolinga Carine Mokonzi na chaque seconde oyo Carine Mokonzi akozala soumis, soumise pa na ye. Eka Evi Kikuli première fois nalobi yango bien première fois nalobi yango bien Evi Kikuli ako sentir akomi mokonzi akomi chef de la famille akomi na famille legitime akoti na devoir obligation ya sika bandeko Carine Mokonzi la baronne histoire ya sika ebandi Carine Mokonzi la baronne a tourner page te a changer pe livre te ma changer système ya kala ekomi ya sika alongwe na analogue tokoti na digital toleki na virtuel Carine Mokonzi la baronne Serit kala te prophetese Ruth kala te enseignante Ruth mpe na mopanzi na ye pasteur Evi Kikuli ah nkolo zwa lokumu. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso. JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.